Mama na na posa nasokola yango na ndako mai eza te. Debora depuis lobi atokaki mai te, sikoyo tosokola ni tosala ni mai eza te. Eh, Grace, mai eza te. Naozela kutu Debora aya auta classe aya kita mai kuna ke kotoka mai na se kuna na source kuna. Mai eza te ata ndambu te, tosali 3 jours yango mai ezobima te. Mai ata ndambu eza te yaya. Mama ngai naa na rendez-vous na ngai moko boye fo nakende sikoyo nasokola heure nini akoma a heure nini il faut daye nakende heure eleka. Eh Gracia, yo kokita na source kuna ata na deux bidons kuna omema deux bidons okita na source kuna te. Deborah aza leki aza mwana. Deborah soki asungaka tala atala nasunga sungaka atala kaka azosunga kaka tala kaka mama kaka makasi eza te. Mais yo mpe ndenge oza wana fo okitaka source okitaka kuna okotoka mai. Tozelaka Deborah ata kutu yango konyokola moninga boye mpo ya nini? Mama na ndako oyo Deborah nde moto aza mwana moke, ngai na mokolo ngai jamais nakoki eluka mai mpona tosalela to nini jamais. Deborah nde moto fo asala mosala, ye nde moto fo abanda okeluka mai, ngai naketoka mai. Eh Grace, yo mpe oza kilo, ya mwana mwasi azalaka kilo te. Deja okoli, deja okomi deja jeune fille. Ndenge oza wana lobi lobi okokoma ndako na libala. Deborah nde anakoki kosalela mosala kuna. Boni boye kotia mpe mwana mpe mwana kimia mpe aza mpe kimia. Yango namoni Deborah mwa nzoto yango ekondi akomi lokola soki nani mikobosi mpenza. Mpo na nini boye? Mama, ntango nazalaki na yo, ntango tozalaki biso mibale, ngai nde na bandi osala mosala. Lokola Deborah ye, ye nde moto fo abandi osala mosala nyonso ya ndako. Mama.